Boza ebele ya olanda Canal Futur News, ba ba fanatique na nga nyonso oyo bomesana kotala émission na bino Canal Show, ah, baobi a nde vérité po biso a nde vraiment polele polele po tobombaka te, toyelaka bino nde makambo ya solo. Napesi ba merci na boss na nga Dave Mubama, papa ya Daveline Mubama, motema sœur na nga Betty Masengo, ah, baobi bien la femme du patron. Donc faut bomesana nango bongo nde biso pe tomesani nango bongo. Merci pe na ba fanatique na nga nyonso bomesana kolanda émission na bino Canal Show. Eza devoir na nga ya ko servir bino à chaque fois, koyela bino ba news oyo eza vrai. Lelo toza na Eclipse Monsoso, animateur ya Cultura Pays Vie, ya papa na biso, vieux na biso Félix Wazekwa, babi mais c'est Google quoi. Bino mo boyebi nde ba news ezotambola affaire Carine Mokonzi na Félix Wazekwa nde toko développer na émission na biso, nde to découvrir soki eza vrai ou faux. Eclipse, bonsoir. Ouais, bonsoir. Bonne santé. Ouais, santé bien, hein, par la grâce de Dieu. Ouais, Eclipse Monsoso, par rapport ya ba affaire oyo eza entre Carine Mokonzi na leader na yo mais c'est Google. Ma nyonso Carine Mokonzi asali ba audio, a publié, alobi ba n'importe quoi selon capacité oyo toyebeli président na bino, ba niveau oyo aza nango, vraiment Carine Mokonzi akosalir ye te. Est-ce que makambo alobi eza vrai ou faux? Ya koma ekobima na Félix ou eza lokuta? Ah, neti ndeni wazoka responsable te, un responsable akobima n'importe qui te. C'est un monsieur qui se respecte, tu vois, un monsieur respectueux, moto atanga, moto amayele, moto alongola bamusicien Congo soni, moto atokoma balivre na ye. Donc bata na rapport moko te, baa mpe niveau moko te. Donc ye aza na badelike nasala bandenge na ye, moso mpasa na makambo nde mosusu asala. Donc il y a rien entre eux. Donc balingana te, bazala mpe moso mobali te. Donc tozali biso nyonso toyaka surpris, toyoka batere badégâts, babuzoba ya bongo elobama na baréseaux sociaux bongo. Donc esala biso mpasi quoi. Donc ezolo moto tosepeli nango te. Tini na vandi bonana na méchant fort mpo talaka olambi na ntongo mo boyoki ke baofinga père na, puis baofingi bainjure nini. Est ce que vraiment na minute oyo Karine Mokonzi, yo so mona oyebi bandako oyo Wazekwa aza yango na Kinshasa, oyo oyebi bavilla oyo aza yango na baoyo azotonga mikolo nyonso, oyebi yango, moto aza na millionnaire boye, moto ateka livre ekotile bamillion mpena. Donc ya babiloko ya bongo eza babiloko mo eza sérieux te, eza normal te. Faut savoir respecter les gens. On dit te un jour eloko bongo ekobima, parce que ndenge alanda ye, le gars abaye ke non, esalaki epasi ntango amoni ke ah, mais ndeni moto oyo bato baka kotonga epa na ngai, mais so azali na bango, aswa na bango bien, donc bazosola, bazoseka comme si rien n'était, mais na kuzu akopupola bango epa na ngai. Yango esala ye masa yango mpasi, yango asala babiloko wana. Donc nasepe nga mpo na nga kuna, sepe kuna eloko masa nasali maye ke elobami ke so nde nini, so nde nini, mais abimisi na mpwasa. Donc nasi place baleader ebeye bazali na minute oyo etei mpe bango bacomprendre ke soki toza na affaire na nani quoi, aza moto akokeba ne makasi, aza moto apesa confiance te, mpo babiloko ya boye eza babiloko mo eza bien te, ya digne te. Moto aza responsable okoba bazoba bongo, omona nini nzoto na ye. Donc nayebi te quoi, okobimisa bapropos ya bongo vraiment na ndenge mabe te. Ese Wazoka mpe so atemi bina boye, ese akozala ma na idée te, bula olinga aza na idée wana te. Donc ya babiloko moko boye tosepeli nango te. Yana esa sert, donc ogafe, obeti mabe, obeti mabe. Donc miyeba yango, bato bayeba olingelo baboule nsima mo, parce que otouche moto oyo aza moto ya public. Biso toza na so bamusicien na koya te na bana kobunda na babalabala, mais eyebaki eza na bato oyo mpe mitu esalaka te, baolinga yo mpe baboule, mpe bazolinga yo deya baboule, parce que otouche mpasi batouchaka te quoi. Voilà, ena koyeba pour le moment mwa. Sikoyo réaction nini oyo Félix Wazekwa aza nango par rapport à makambo oyo ekomeli ye? Décision nini azwi? Eza nini? Alobi nini? Nyonso na minute oyo, donc ntango makambo esalamaki, bango basotaki premier. Ntango eyi tobima kaka peine, basote mamo premier, parce que qui s'excuse s'accuse. Mutu donc osenti ke moto aza se reproche na eloko moki ei mama na ngai, eloko nasalaki na ndima te un jour ekobima, ebimi na mpwasa, esopi nga. Asote mamo premier ke nga mpona na mwaki bakosi nde patron na nga, bakosi monstre. Ke baye na bapangezo bako na mayele mpe bakosa. Ye sukutu nde aza kutu babaka ye na cause comprend. Donc eza toa ba être humain, kozala intelligent ou bien kozala na sagesse ou bien kozala intellectuel, eya babiloko différent. Okozala mpe savant mpe moto ya mayele, bakosa surtout basi. Basi bakosala so mpe bajo trop, comprend. Yo kasi soki neti par exemple neti mwasi, ozala na mwasi moko boye, yo soki oke voyage, ya tika bamami mibali mosusu, yo asi ntango oya yo so veteke wi na bimali mobali mosusu, awangana kaka aza jake akosi yo. Eveline Kamo Lopez aloba kutu eloko moko boye eyokana ata te, bato mosusu oyo bayebi yango te, yoka oyebi yango na ngai na bato mosusu oyo mpe bakokaki koyeba, me bakangisi, alala 2 jours na cachot. Parce Karine Mokonzi, décision moko te bazwile, bakangisi ye mpe te par rapport à nini? Yango nalobi, eza basalaki pendaison, bakosi monstre, bazwi na morale, comprendre a maîtresse azwi na morale, acréé de acréé bino kosala neti ndeni mpo eloko mpo ayebi ke vi wana moto badécision ba anta abengi mare na bango: "Mama, tala boye boye, bengelanga, benga monstre." Ye mo mpe abengi na su monstre, asaute premier, akosani, bakolela na ye so bango asalaki wana. Abengi mare na bango, mare na bango mpe abengi monstre ke eza bamontage, eza ye te, boye na boye na boye. Yo mpe basala. Okamwa. Donc omoni sikoyo ntango monstre sikoyo atali, ah, mare na bango abengi, azonga quand même oseye parce que aka moki mama na bango abengi, azo expliquer. Babima pela Karine Mokonzi na ndenge asolo yango abomi moto mposo ezalaki keki akoseli ye, alinga réagir. Na aobima na Karine Mokonzi na ndeni nabi basali, asali, aza maîtresse, asali, amonte histoire nde mo boye po esimba, amonte histoire nde mo esimba. Donc apanguer ti ba atise bamare, atise banani bate mpe nakosa suni ya wata nde aza mokolo na waze kwa deux fois te. Donc ezosimba bakuna featuring banini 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 pa wata so tinga mato, comprend. Même wata mo mpasi aza, nayebi ke oui, na ndenge mabe te na petit wana gaffe. Et puis eza voix na ye, parce que nayebi na te, bon, namona montage ya voix te, na namona te, ya première fois naoka na matoi nanga yamoi basauta déjà premier avant explose makasi, parce que babenga de prise boye na boye, eza bongo te. Bayesi presse histoire moko boye, okoka aza mpe mutu amoi ntanso bamare babengi, balobi boye, azongo ntanso aseke eza na mpe bongo mpo alandi yango na profondeur te. Yamoi basalaki mpe émission wana, alobi oyo akoka aloba na mais na miso tati so ngai neti ngai na biso vv, eza yango, eza yango montage te, eza na ye, comprend déjà ye mo mpe na motema ne mpasi. Beaucoup hein, tochange décor, toza kaka toujours awa na résidence ya Eclipse Mososo. Donc tochange na biso place kaka nde ezala mpo biso mo nde tolingi Eclipse Mososo. Mot de la fin mpa bafanatique na bino par rapport à makambo Karine Mokonzi alobi, donc baza vraiment touché, baza vraiment choqué, okoki oloba nini mpo econsole bango quand même, esala bango bien? Te, nga na eloko ya yebisa te, parce que na mito tension eza makasi. Donc même nga mo moyen calmer bango eza te, parce que naozwa ba coup de fil partout, même bafan na biso bapi petit ave, bato ebele na bapoto, banani banani tout, bato tout bafâché, bajunior muku na maître toro tout bacontent te. Donc nga nayebi te so eloni nakoyebisa mpo bacalme, parce que eza kotouche motu oyo balingaka bango, bayebi oyo baokanisa bango, mpe bayebi oyo nini baza nango na mitu na bango. Donc naa na conseil bapesa bango te, parce que nayebisa bango sikoyo te, botika kaka omoi ndenge bafingi mosa bongo, eza bien, tobeta tobeta maboko, tosepela nango. Ah, na atana te, basala oyo mitema na bango ntina bango basala, parce que baza libre ya kosala oyo balingi quoi. Donc ngai naza na conseil bapesa bango te, parce que nga moko mpe naza touché na makambo wana, esalanga mpasi. Donc na méchant fond omoninga navandi boye, parce que komo biso ovandi na biso boto biso mambo bapolémique ya zoba tokɔta yango te. Biso oza orchestre oyo bato mayele balandaka biso, baprésident de la République, baministre, baprofesseur ya minene, bamingo ekasongo, baarchitecte ya minene, architecte ya minene Simeon Mosindondo. Donc omonake monstre aza toujours entouré na bamillionnaire, bato ya mbongo. Ye mo mpe so millionnaire, komo koloba bapropos oyo yebi te. Monstre akozwa mpe mwa mosala abokolo mpe azofuta salelo mpe na site, azofuta mpe ta mosu na mbongo. Kutu donc na mambo oyo zoba buzoba na non, ça n'a rien à voir. Donc ye motali yo, donc nayebi te kutu na batabu fatu nde batangi bakombo na bango. Nayebi te ye mo mpasi avandisi ozoloba ye nini, parce que batangi kombo na mabuzoba, mamobo ezanga ta ntina eza. Mpe na Sankara de Kutu. Etali ye moko na badélire na ye, comprend? Donc etali ye moko, ye moko ayeba azwa charge makambo alukaki ye mwa 600, parce que na miti ozali, toza na guerre contre mokili mobimba. Donc ye mo moto oyeba olukaki, ye moto osilisa yango. Donc ye mo moto oyeba bangambo oluki, comprendre? Donc voilà. Ah, merci beaucoup Eclipse Monsoso. Oza en plein studio. Ndenge nini ba évolution ya nzembo na yo ezo évoluer, ndenge nini bokomi na niveau nini? Ouais, banzembo ekende bien, trop bien même, trop trop bien. Bafan na so bozela bachanson na mibale ezobima na bwa mabe malgré mbonge oyo balingi badéstabiliser biso, bakotisa biloko moko boye. So mpe batindaki na comprendre mpe te, mais bozwa musique ya bien ya solo. Talaka bacri nanga déjà, eza na valeur ya bachanson. Sikoyo natie, sikoyo bachanson natie mibale, deux trophées. Boyoka Notaire de BX et puis boyoka Deux fois Maître. Donc pour moi, oza orchestre baresponsable, toyembela bato ya mbongo, bato oyo mitu esalaka. Donc boyokaka bachanson ozoyaka na mingi te na bwa mabe. Jcecili bacœur tout déjà posé, mamutu à l'aise. Etikaka ye moko monstre d'amour, atya bamungu aya bapilipili na ye nde ezalaka mpo bozwa yango. Bwa mabe ezobima bientôt la, bozwa servi. Et puis toza na trois générique, troisième générique tolamba yango nano, mais baoyo si evandi eza épaisseur ya molili. Première générique oyoka na ye na cri mwa sika, miso mavondo. Donc eloko wana asala mpona bato, bato oyo mosala moko ya kotricher, avandi kaka biloko asa eza te, fa créer eloko moko boye. Ah, nakosala neti ndeni mpo na miso nazokana te. Donc bamiso mavondo, boyoka ngo kala mingi te. Donc et puis boyoka deuxième générique, Bomba mwasi na wana nde tosakani na kati wana na baanimateur mosusu oyo nabwaki na bango. Donc bozala posé. Donc Kevin Star calibre 12, ezala calme, ezala posé. Papi Masuta, Umberto Kitabazo, mpasi bozali, bozala calme, jeza bien. Ye moko mama na Félison, Marie France Kitoko, bozala no calme. Enik Josue Kakuji, oyebi masolo nde ezalaka. Donc Alain Mavinga Playboy, nabosani te. Bongo Junior Mukaso, moto apesanga baconseil mpe trop, ba Pascaline Ayu, mama na Jennifer Batu, ba Dani Bokombe Tsunami, bino tu wana baoyo bolinganga mososo. Donc nayesi bino bozela album. Ba Rais Chibanda, Lion Blanc ya Tisi na Kembi, parce oza oyebi Junior Mukuna, Maître Taureau, nakokaki oyo oyebisa ngai, esali esali nga bien. Papi Kwara, boza ebele. Donc architecte intelligence Simeon Musindondo, le millionnaire. Donc ya deux fois te, professeur Mingo Ikasongo, boyebi boa touché. Mais boswana masa na bino, monsieur Google, atake moto ya mayele mayaki, bayelaki badevansaki, bapesaki faux version ya monaka kosala émission wana. Mais toa désolé, biso bapeti na ye tosala, tobunda kaka mpona makambo yango. Donc ser yeba kogafe, obeti libanda fort, esopi yo makasi, esopi yo ndenge degré ya esopi yo. Donc makasi, donc nde eza boye na bamike ku baoseka o. Donc ata baluka babeson beson, baluka ntina baniveau wana te. Donc encore une fois, naoki biso eza mbasuka kobandela so babiloko ya bongo, comprend? Kobandela so babiloko ya bongo te. Sala bajeu na bato, bosala bango bajeu na bato bomesana koseka, na bato bomesana komela bawiski, bosala baaventure. Koto okota yango te, mposo okota yango, nga mososo nazwa en charge, comprendre? Donc toza baartiste, toyebani na kati ya mboka oyo, toza na barelation mpe evanda ya makasi. Ntango toza bana Google, donc mibeko eza maboko na biso, tosimbi mboka. Donc kosala ku baaventure te, comprendre? Donc une fois naokebisa, eza mbasuka kobanda so babuzo bana te. Sala yango na bato na yo et puis obii kaka mpo nga na monstre te. So ozali nga monstre, mais ero déjà oadeya mosika. Ekafela. So obenga mpe na +243 81 91 89 741, +243 81 91 89 741. Obengai bato babenganga partout dans le monde, badessus na basere mosusu babenganga na bahollande, nayebi ete babengaka te nga motu boye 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 boye. Donc osaleli omo boblesse mitema bato, yo mwa mo bamokie. Donc opota mokolo bo buzoba, nayebi te soki oza na problème, soki oza na problème na motu, nayebi te, ou bien soki oza ndenge nini, na comprendre yo te. Batindaki ye ou comment? Donc eza kaka boye, ye moko asali yango to bamusicien mosusu bato bacorrompre ye, bayebisi asala bongo mpo akitisa Monsieur Google? Kaka bongo ti moti tosala ba bwa mabe, bwa mabe eloba makambo ebele na kati. Donc bato mosusu balingi komona motu asala mamwa bien te. Omoni moto akomi livre na ye, ezotekama, meilleure vente na Amazon, ekotisa ye bamillion na ye. Et puis topréparé album na biso ya makasi ezoya, bwa mabe esui bino bokomonuka bosala babiloko moko. Soki bato batindi, eseke bato mpe bamayele te, parce que comment okoluka bosala babiloko moko boye? Siko nde bosala, siko bo bozwi neti eloni moti, bozwi na bino eloko moko te. Donc au contraire, bomikitisi, bose rabaisser sur niveau moko ase. Puis tocomprendre bino ma bien bien, soki toyebi ndeni tobeta na bino. Ah, merci beaucoup à Eclipse Monsoso. Comme dans la fin émission, ah, moi, ba salutation, na bato na yo, na programme, kande ezalaka. To en plein studio, tosala bwa mabe, to accélérer baboulot mpo ifo ebimaka na mingi te. Donc voilà, torépétaka chaque vendredi na ville, si rond point Kin Mazière, soki tunika ex les millionnaires, c'est avenue Bokasane koma New Vision. Tozala chaque vendredi de 15h à 21h mpona bafans na biso. Boya na nombreux, bomona baextrait ya mabe. Voilà, bao balinganga, napesi bango tia bambote, baye mpasi bazali. Donc nabosani te bébé Héros Bolakisa, bébé Héros Bolakisa, mpasi ozali Trésor Lokombe, peso bambote ya trop. Filo Bolakisa, peso bambote ya trop. Bango to basala kosilika, basepe na yo te. Donc on est ensemble. Ah, merci beaucoup, John Lubila, l'exceptionnel depuis les États-Unis. Merci aussi à mon boss, Dav Mouba, Nold Pombo, ba salutation, ba salutation, non, yango yo, Jean Bilongo, papa na Jean Smith, Josué Fancele, merci beaucoup pour na image, maman Hélène, Hélène Manzanza, Joël Yanf, maman Kerdi Kenayaku. Donc, on se retrouve à la prochaine. Bisous, bye.